Mvuluzi Kimbangu aza prophète. Prophète oyo aye 52 fois. Ndeko Dieu merci en tout cas toke malembe pardon. Olobi Simon Kimbangu aza prophète mais prophète oyo aye 52 fois. Aye 52 fois. Banda race noire bandi koexiste aye 52 fois. Wana ntango peuple noir azalaki na Ethiopie avivre, ntango peuple noir azalaki na Egypte avivre, ntango peuple noir esala bamarche yango mpo ye akóma na planète awa avivra. Ok. Eza aza c'est eza amo ezalaki évolué, amo intégraki dimension moko élevée. Ok. Kovivre na nani na planète soleil, c'est un grand maître. Ok. Batindaki en tant que prophète aye koenseigner bato e moto oyo akatindaki ye, d'autres personnes babengaka ye, babiso babengaka babengaki Fumuamba, babiso babengaki ne Mwanda Kongo. Ne Mwanda Kongo na Fumuamba baza ba être différent. Corps eza corps matériel, ezo définir le roi le fils oyo na Bible eprésente biso lokola Christ. Il faut kose crucifier awa, aya kokufela biso awa na se mpona masumu na biso. So yango corps na biso awa eza principe kaka ya nature nde babeti corps na biso awa na mokili awa, eye lokola koluka kosala expérience, il faut enyokwama mpo ecréer évolution. Parce que malade na biso ezalaka difficulté na biso ezali, difficulté na biso ezali la première chose ezali difficulté na biso ezali ezalaki partie ya connexion entre biso na bacréateur na biso. Donc toperda connexion entre biso na bacréateur na biso. Voilà, toperda connexion entre biso na bacréateur na biso. Voilà, très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux de par le monde à suivre votre émission Sous la Lumière, sur votre chaîne Haut-Parleur Télévision. Grande et majeure de vous savoir en vie en ce jour. Voilà pourquoi je vous invite en tout cas à vérifier. Si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, veuillez vous abonner massivement, partager la vidéo, invitez aussi vos proches à bénéficier de tout ce qui est exposé ici, voilà, sur la toile. Si vous avez des questions, des suggestions, des propositions, vous pouvez toutefois nous laisser en commentaire, mais aussi vous pouvez envoyer via au numéro qui est juste affiché en bas de vos écrans. N'oubliez pas de liker nos vidéos, mais aussi d'activer la cloche des notifications pour ne manquer à aucun enseignement. Je suis votre frère Matondo Mudipongi et aujourd'hui, on va parler sur la thématique que voici. Aujourd'hui, on va parler sur l'origine des races. Il y a un problème que j'ai eu à observer et puis j'ai eu à échanger, voilà, avec pas mal de gens sur l'origine des races. Bitumba eza makasi lelo, bandeko na biso, bayindo balobi, soki tonyokama boye eza mpona mindele. Mindele nde bango baza à la base ya souffrance na biso. Mais lelo tokota nanu beaucoup plus, je pense que tokoepengla yango mpe tout au long ya émission na biso, mais tokobanda nde nanu na origine ya race, toyeba ba race euta wapi. Et puis race ya liboso oyo ezala manifester dans ce niveau de bas monde, ezala race nini. Je ne suis pas seul sur ce plateau, j'ai avec moi l'autre qui est bongo mais tozoya na nzela ya singa ya téléphone. C'est un frère, c'est un chercheur dans la spiritualité, c'est un libre penseur. Il s'appelle Dieu Merci. Naende tobeta lisolo ya origine ya baras. Voilà pourquoi sans plus tarder, tozoya na nzela ya singa. Mbote ndeko Dieu Merci. Mbote papa journaliste Matondo. Boni. Ouais, kimezali boni obe. Oui, kimezali kala makasi malgré okima biso. Vraiment, tozali oyebi kaka l'homme doit se battre. Ok. Malgré c'est le destin qui nous oblige, mais tozobunda kaka. Ok. Ah. Voilà, Matondo mingi, je pense que l'activité nous etambola bien. Ouais, etambola kitoko vraiment na ngolu ya tata mokili. Matondo mingi. Voilà que tokota avant que tokota, voilà na vu fia sujet na biso, na pesi en tout cas mbote mingi na Tosha Mvumbi le boursier, Tosha Mvumbi le boursier, na yebi ka Hollande biso na Paris. Voilà, na France, mbote mingi na bandeko nyonso baa na ngambu ya Guinée, ya Gabon. En tout cas, mbote mingi. Ndeko Dieu merci, motuna na biso ya liboso ezali sur l'origine des races, toza posa ya koyeba d'où proviennent les races. Ba race euta wapi? Maloba na ngambu na yo. Ok, merci beaucoup na kozala molai molai te parce que émission eza ngonga. Ok. Mais na komeka kozala koexécution un peu na pédagogie adaptée. Ok. Voilà. Ba race euti na ba galaxie parce que toza na plusieurs galaxies. Ba race euti na galaxie, mais ba race ezala bazala bamodifie nde ba ADN ya ba race. Donc ba race euti na ba galaxie, mais ba race yango ezala encore modifié. Ezala encore modifié. Parce que bato toza créé par baextraterrestre. Bien, merci. Toke malembe, pardon. Toza créé na baextraterrestre. Voilà, toza créé, donc créé par baextraterrestre. Baextraterrestre baza considéré lokola baarchitecte ya Nzambe. Voilà, donc eza lokola président Fatshi Kwaso alingi atonga, akobenga groupement ya baarchitecte, basaleli conception. Après conception, baconstruire yango. Donc ça veut dire Nzambe aza lokola président. Ntango aza mposa aconstruire eloko moko boye, azalaki na mposa ya baarchitecte na ye. Baarchitecte na ye tobengi baextraterrestre. Baextraterrestre wana nde basali conception ya motu. Motu wana oyo baconcevoaki azalaki premier moto, azalaki kimomwasi mpe kimobali na ye na kati. Babengaka ye, babengaka yango androgyne. Donc l'homme androgyne. L'homme androgyne ou bisexuel. Voilà, na balangue na biso africain babengaka ye Nemaungu. Olobi na balangue na biso africain babengaka ye nani? Babengaka ye Nemaungu. Nemaungu. Voilà. Ayaki kimomwasi te, ayaki mobali na ye. Mpona koluka évolution ya création na bango, nde basalaki effort ya kokabola partie féminin na partie masculin. Nde bakabolaki partie féminin na partie masculin ya baêtre wana, bakomi mwasi mpe mobali, parce que esengelaki baintégrer badimension moko ya baintelligence lokola bacréateur na bango. Mais bacréateur mpe bazalaki na peur ke bako bato oyo bacréer bakokoma na point d'égalité lokola bango. C'est par là, chaque évolution ntango ezosalama, esalamaki na chaque galaxie. Voilà, esalami na chaque galaxie. Barace noire, premièrement barace noire bawutaki na galaxie Aïn, babenga yango galaxie Aïn. Galaxie Aïn. Aïn, galaxie Aïn, mais na kikongo babenga yango Fumunzita Dianza. Fumunzita Dianza. Voilà, na langue africaine na biso babenga Fumunzita Dianza. Ça veut dire étoile oyo eza na milieu ya monde, eza farafara na soleil. Voilà, bawutaki kuna, bayaki na plus de septante quelques mille extraterrestres na bacréation na bango. Bacréaki oyo eza lokola baêtre humain. Bayaki na vaisseau oyo ezalaki na forme ya scorpion. Vaisseau oyo baextraterrestre wana bayaki nango eza na forme ya scorpion. Eza na forme ya scorpion wana. Nanu planète Terre eza nano habité na bato te. Planète Terre eza na ba habité na baentité spirituelle oyo bayaki lokola bapropriétaire, parce que planète Terre ezalaki lokola planète oyo balobenga planète ya laboratoire, planète ya recherche. C'est par là nde bakitaki, baconsidéraki lokola auparavant bato kobenga bapyramide. Oyo bapyramide, bato bayoloba lelo ke bapyramide etongami na ntango ya bana ya Israel, bapyramide etongami eza mpo bato baza na makima ya histoire, vu que bahistoire na papa, bahistoire na biso moko ezalaki inaperçu. Et des pyramides oyo batongi na époque ya Ya esclavagisme ya bamindele na kati ya Égypte. Mais de pyramide oyo bakuta, bapyramide ezalaki batombe te, bapyramide ezalaki balaboratoire ya baextraterrestre. Donc bapyramide, ndenge bandeko mosusu balobi ke non, bapyramide, ce sont les peuples Congo nde batonga yango, mais awa ozoyesa biso bi bapyramide wana bakute yango parce que ezalaki balaboratoire ya baextraterrestre. Oui, bapyramide ezalaki balaboratoire ya baextraterrestre. Peut-être pyramide oyo ebakisami nsima nde batongi yango. Mais plusieurs pyramide oyo bapeuple noir bayokuta, peuple noir azalaka na Égypte te. Avant totanga Égypte, avant totanga Égypte, ozalaka na bacontinent atlantique oyo ezinda na bamai. Peuple noir, le premier bakitaka na Éthiopie, balobengaka la Katiopa. Na vaisseau wana balobenga wana kikongo netuti ya tia. Donc vaisseau du feu bakitaka nde na Katiopa na Éthiopie wana. Donc vaisseau ya baextraterrestre wana ekitaka nde na Katiopa na Éthiopie. Bakitaka na Éthiopie, mais batelemisaka vaisseau na bango likolo ya oyo lelo ekoma désert du Sahara. Auparavant ezalaka désert, ezalaka forêt, mais vu que vaisseau na bango ezalaki 20 mètres de largeur, 20 mètres de largeur, 60 mètres de longueur, etelemaka likolo ya forêt du Sahara wana, esalaka 200 siècle likolo ya désert wana, nde omona banzete tout esika ese forma désert wana. Auparavant désert ezalaka te. Voilà, et à partir ya wana nde bayaka, basali évolution ya bango na Éthiopie. Après Éthiopie nde bayotonga balaboratoire na bango, eza lokola bapyramide. Eto batongi balaboratoire na bango, nde bazoya kote oyo bio tokobenga lokola Afrique centrale, koya kozwa badiamant, koya kozwa baor, baminerai, mpona koya kosala baexploitation na bango par énergie magnétique. Et à partir ya évolution wana, vu que bango bawutaki na galaxie moko, eza cinquième galaxie après galaxie na biso, po galaxie na biso eza la Voie lactée, eza cinquième galaxie après galaxie na biso, bakutaki bapropriété oyo ya baterre awa, oyo tobengaka lokola, oyo bato babengaka lokola bamikael, lokola bapropriétaire ya baterre awa. Mais biso banoir, na biso wana, capitaine ya bord na biso ezalaki oyo bakomobenga Lucifer. Capitaine ya vaisseau ezalaki Lucifer. Oyo lelo bato babengaka Lucifer, capitaine ya vaisseau ezalaki Lucifer. Ezalaki capitaine ya vaisseau, et général ya vaisseau ezalaki Aine. Aine, ok. Aine. Sikoyo ntango baye, bakomi, balosala badéveloppement na bango ya bacréation na bango, ale bakomi na confusion entre bango na bapropriétaire ya galaxie la Voie lactée. Oyo bapropriétaire na yango ezalaki lokola oyo natangi, bamikael, bagabriel, bauriel. Bapropriétaire nango ezalaki wana. C'est par là ozomona na Bible babeta histoire ya Satan na Mikael babundi. Na Apocalypse babiki Satan babundi na dragon, et puis dragon azalaki makasi te, babwaki ye na se. Ezalaki bo nde bamoni, nde babiki ya babundi. Donc eza bahistoire moko boye, bagarde yango, bacompliquer yango, mais eza mpena bongo te. Ezalaki histoire ya Mikael abundi contre propriétaire ya vaisseau wana oyo babengi na nkombo ya Lucifer, parce que Lucifer, soki okende yango na latin, eza nkombo mosusu, elingi baporte de la lumière. Donc ntango babandi kobunda, Lucifer amoni ke bon, en tout cas baza na force, parce que bango bahabitaki awa avant biso. Donc lokola eza bongo, sika kaka nakende koattaquer soleil, na brûler soleil, mpo biso nyonso to se disparaître, to perdre ke eloko yango. E nakokende koattaquer soleil wana, nde bamikael babandi koattaquer Lucifer, vu que azalaki ye moko mpona kobunda bitumba wana. Donc baki koobserver extraterrestre na bacréation oyo basalaki ya sika na Éthiopie, na Batiopa. Ntango amoni ke bitumba eleki makasi, nde aye azwi quelque bato na bango na bakendaki keke baextraterrestre, bakoti na vaisseau, bakei. Création oyo ekutanaki awa na Quelque ba extraterrestre nyonso batikalaki awa, bango ye wana nde bakendaki kosala évolution ya connaissance bazalaki nango, bakosala évolution ya créer Égypte authentique. Ok. Voilà, à partir ya kocréer Égypte, nazo saute saute mpo na mwa temps, à partir ya kocréer Égypte, Égypte authentique, nde bandaki kovivre sikoyo na évolution ya connaissance oyo batikeli bango, parce que auparavant bango bayebaki ke bautaki na nani, na étoile eza na milieu ya monde. Mpona se référer étoile eza milieu ya monde, bazalaki na capacité ya komona yango te. C'est par là bande kos'adresser baprière na bango na soleil, parce que bayaki à partir ya soleil bazwa connexion na planète, na galaxie na bango. Yango omoni ke na assiette nani, na nani, na Égypte ancienne, bazalaki toujours kovénérer soleil, parce que banda kovénérer soleil, pene ya soleil te, banda kovénérer direction ya soleil, parce que bayebaki place oyo soleil ezali nde place galaxie na bango ezali, baza capacité ozwa connexion. C'est par là omonaki Égypte eprogressaki très bien, Égypte noire ancienne wana eprogressaki très bien. Et ntango connexion ekomi kokatana, parce que distance eleki telema makasi, mais soki reste mpe bakendaki, baozonga suki mpona kosala barévélation na bango, connexion ekomaki kokatana. Et parmi bango bayako, parmi basage oyo bazalaki na kati ya continent Atlantis oyo bazindisaki, sage moko basauvaki parmi bango wana, parmi basage wana nde ayaki na Égypte kopesa bango révélation par rapport ya baine na bango, ya bacréateur na bango ya baextraterrestre. Baye koenseigner bango oyokaka basystème oyo tobabenga bapentacle. Bapentacle ezalaki lokola baidentité ya chaque extraterrestre mpona ozwa moyen ozwa contact na bango. Bainvocation ezalaki manière ya kosala baappel, invocation oyo, invocation asala baappel entre baentité na bango na baêtre humain, mpo baentité baya kosunga baêtre humain na problème bazalaki nango. Et par là baya kozwa révélation mpo balongwa na Égypte, bakende au-delà na terre oyo ezocouler balait na bamiel. À partir ya wana nde banoir balongwe na kati ya Égypte, babandi koya malembe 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 mpo baya créer baroyaume awa. Mais na nzela na bango, ntango baotambola, so bakomi na endroit moko, yaloka bato bauti pompage, bakomi na kitambo, balobi: "Tolembi, topema." Ntango bapemi, lobi nango babi te: "Tolongwa, tokende." Ndambo alobi te: "Biso tolembi boye, tokotambola na biso te, totikali na biso awa." Ale, ndambo bakei, bakokisa promesse, ndambo batikali. Ntango batikali nde créa bapays ozomona oyo na Afrique oyo. Ezalaka à chaque endroit oyo baopema, ndambo bakokende, ndambo baboya kocontinuer, nde créa bapays wana ti baya kokóma na terre promise na bango, kote bacréaka baroyaume. Mais ntango bakomi mpe na terre promise wana, parce que à chaque fois baotambola, baotambola na baprophète oyo babengi bango balembe bazulu wana, babengi bango bakulu sanus. Bango banda kotambwisa bango. Soki akufi, atiki disciple na disciple akomi en tête, bango loka prophète oyo azodirige bango. Donc bakomi awa na Afrique, précisément na endroit oyo tokobenga Congo, bakongo, Angola, tout autour wana, bakutaki barace ya baextraterrestre oyo batikalaka awa, mais bazalaka na forme ya ver. Bazalaka na forme ya Ya ver, ya ver. Ok. Ver mpena, ver. Batikalaka wana. Ntango mosusu okendaka, babosanaka bango, bango batikalaka wana. Extraterrestre wana ezalaka osimba te bavivre na baêtre humain oyo bazalaki wana. Esengaki ke baprophète oyo batambwisaki peuple wana bani na terre promise wana, esengaki bango bamisala sacrifice, bamisala sacrifice mpo makila na bango elenga na baextraterrestre wana. Eparla basalaki rituel, esalaki basala, balimbaki na ekuluzu bango moko, oyo lelo bobengaka mbata kuluzu na Bakongo. Bato ebele bayebaka source yango te. Bamibakaki na ekulusu bango moko, makila na bango esalaki ebenga na baextraterrestre na basi disparaître, epesi bango chemin bazonga na source première na bango. Ale, par là banoir batikali nde bandi kocréer wana. Mpe mondele aye koya na makambo na ye, aye koya wana, baenseignement tu mondele aye koya nango eza baenseignement oyo etangamaka, tangamaka, tangamaka kala, oyo ezalaka, ezalaka, ezalaka kala, parce que Bible oyo baye nango lelo etangamaka kala na Éthiopie. Bible? Ouais, Bible etangamaka kala na Éthiopie. Matondo mingi, ndeko Die Merci. Na yanga toke mwa malembe na partie wana. Nasengi na bandeko nyonso, en tout cas voilà la vidéo, de veiller à partager massivement. Comprenez qu'on a un problème avec le son, tosengi no bolimbisi par rapport à ça. Veuillez partager en tout cas pour aussi aider les autres à bénéficier de cette connaissance. Mais ndeko Dieu merci na kolanda na bokebi olobi kolanda exposé na yo, c'est comme si l'histoire au Bible ebeteli bato ya Genèse koloba que non, Nzambe akeli mwasi na mobali, biso nyonso bimi na source moko. C'est comme si eza bongo te, parce que awa ozobetela biso histoire ya ba extraterrestre, et kolandelo na bokebi, c'est comme s'il y a eu des extraterrestres oyo bautaki na 5e galaxie, mais aussi il y avait d'autres extraterrestres oyo babandaki déjà, bazalaki baoccupant déjà ya planète Terre. So nalandi na bokebi. Ezalaki na baextraterrestre oyo bakipaki déjà planète Terre, oyo tobengi na bakombo ya baange, parce que moni Nzambe aza na hiérarchie mobimba oyo ye asala. Tu vois, aza na hiérarchie mobimba ye asala. Na créateur na ye abandi na babenga yango Insof Aoun. Ça veut dire abandi na néant, néant primitive. Nzambe oyo aza na monde oyo eza zéro. Ntango abimi na monde oyo eza zéro, akomi un, nde bakobenga l'être des êtres ou le tout dans les un. Tu vois, et monde wana oyo abimi, alongwe na existence, akomi na existence. Parce que na monde oyo ya existant wana, babengango Insof Aoun na balangue hébreu. Ocomprendre? Na balangue hébreu, na balangue ancienne nde babengango Amen. Na balangue ancienne babengi yango Amen. Amen, amen elingi elobaka Nzambe oyo amonanaka te, Nzambe aza dans les secrets. Donc amen elingi oloba te ke ainsi soit-il, eza bongo te? Elingi eloba bongo te, parce que amen eza Nzambe oyo, Nzambe acaché, Nzambe oyo ayebani source te. Voilà, ntango abimi na monde eza zéro, akomi un, bakobenga l'être des êtres, soit le tout dans le un. Epo banda kocréer, il fallait acréer bamonde angélique oyo ye énergie na ye kotambola na chaque monde. Donc wana eza sikoyo notion kabbalistique, eza notion na expliquer sikoyo arbre séphirotique. Nzambe wana mpo bana kocréer, ase fragmenté na trois principes. Babenga principe oyo bacatholique babengaka trinité. Ase fragmenté na trois principes. Et le premier principe, amibengi lokola père. Le deuxième principe, amibengi lokola mère. Le troisième principe, amibengi lokola fils. Donc Nzambe wana se fragmenté na trois principes. Premier principe yango babengi Dieu le Père, et deuxième principe nde sikoyo awa bandeko wana babengi yango le Saint Esprit, mais awa oyebisi oyo babengi yango la mère, la mère divine, et troisième principe nde le Fils. Le Fils. Le Fils ou Verbe. Donc ntango ase fragmenté na trois principes wana, ale aye kocréer sikoyo le 12 monde angélique. Na kati ya le 12 monde angélique wana, chaque monde eza na entité na yango ya planète Terre. Baye kocréer bagalaxie na baplanète, et na chaque galaxie, na chaque planète, na chaque élément nyonso ya corps ya monde physique to monde spirituel, eza na manifestation ya bango. Donc nde tokomona lelo na terre, babenga yango, babenga la terre mama. Babenga la terre mama. Donc c'est eza manifestation ya partie féminine de Dieu. Tu vois, donc bamanifestation na bango eza na kati ya terre awa. Et na 12 monde angélique bacréé wana, toza na baange, toza na baarchange, toza na bachérubin, toza na puissance, toza na domination wana. Okende na terme moko boye religieux mpe moto nyonso na facilité ya comprendre, parce que nake na terme ya kingunza ezala mwa mpasi. Donc toza na bavertu, toza na bavierge, toza na banani. Donc toza na puissance, domination, ange, archange, nde toza na wana. Donc Keter na hébreu, Okmarbina, Netzat. Dernier monde tobengi royaume, babengi Malkuth. Donc ça veut dire na chaque monde wana, baêtre, baange baza na monde na bango, baextraterrestre baa na monde na bango, banani baa na monde na bango. Sikoyo Nzambe acréé yango mpona créé, parce que énergie na ye nde bando kotambola na chaque monde wana mpe ya ocréer, eya créer manifestation na monde physique awa. Bon, na Genèse bayisi biso Dieu créa l'homme et la femme. Mais le début, mais soki na se bayebi, babi Nzambe acréé kaka mobali et après alalisi mwasi. Abimisi mwasi na koti ya mobali. Abimisi mwasi na koti ya mobali. Mwasi abimi na koti ya mobali et après na nzela mwasi wana nde libebi ye. Donc faut comprendre que que Genèse, ntango banda kolobela yango, Genèse eza baenseignement Torah. Baenseignement Torah oyo Moïse abandaki koenseigner. Torah eza baenseignement oral librement, donc mpona na motu nyonso bamemi na compréhension. Ezalaki baenseignement moko secrète te. Tozosenga plus ou moins d'explication. Ezalaki bamanière ya koramener bato na compréhension, parce que soki bakendaki na bato brutalement, ezalaki na biso elingaka bakoma basonner. Voilà, donc ça veut dire explication bapesi na Genèse wana, yango explication oyo naopesa yo. Donc les Elohim, or le mot Elohim eza au pluriel, elingi eloba na français baoyo bawuta quelque part ou na ciel. Balingala baoyo bawuta quelque part na ciel. Or Elohim wana, bango wana nde extraterrestre. Image, deuxième personne du pluriel, donc il y avait plusieurs personnes. Ok, donc baelohim wana babeti lisolo na Genèse oyo bacréa moto, bango nde baextraterrestre. Bango nde baextraterrestre. Bango nde baextraterrestre. Nde bapersonne acréa motu te, bango nde baextraterrestre nde bacréé motu. Mais mpo motu nde azala animé, esengelaki énergie magnétique ya source ya partie ya intelligence ya être suprême e animé motu. Bomoni na soki otangi na Bible, na Ecclésiaste 3 11, na kati ya Bible akomi: Dieu a placé dans le cœur de l'homme, dans le cœur de l'homme, la nature de l'éternité. Donc ça veut dire motu mpo azala animé, esengelaki souffle to partie ya sagesse ya fondement ya monde e Nzambe asouffle na kati ya motu. Na hébreu babengi yango ne ruach ou neshama. Donc na Bible balobi Nzambe asouffle na kati ekeko, ekomi animé. Or explication ya kosouffle na kati ekeko yango eza énergie magnétique oyo baextraterrestre bandosalela na kati ya balaboratoire na bango mpona komodifier ba ADN, mpona kodiviser être ya liboso basalaki po azalaki bisexuel. Ozo comprendre très bien? Ouais, nazolanda na bokebi. Donc souffle wana baalobela wana, yango ezalaki énergie magnétique. Mais mpona kobomba secret, babeti balobeli énergie magnétique wana te, bagarde le mot extraterrestre na kati ya bamo Elohim. E bato bazokanisa ke ntango balobi banani Elohim, akinani Elohim, Elohim bacréé bato, donc seke eza nde Nzambe moto acréé bato. Ata biso moko tozozwa Nzambe yango léger to ndenge nini? Matondo mingi, ndeko Dieu merci. Mais naa na motuna moko par rapport ya badire na yo, ndenge opesi exposé na yo par rapport ya moto. S'il faut définir l'homme d'après vous, tokodéfinir l'homme lolenge nini? Voilà, ce que vous avez définir l'homme, de définir l'homme simple. L'homme aza immortel à kati ya immortalité. L'homme aza divin na kati ya univers. L'homme aza microcosmique, aza Dieu en miniature. Aza Dieu en miniature oyo aza fabriqué epai ya baextraterrestre ou créé ou modifié par baextraterrestre. Pas extraterrestre. Très bien. Et puis oui. Ok, mais kolanda exposé na yo, c'est comme si eza na trait na bandeko na biso, je cite ba mouvement ya baralien, parce que bango balobi les trois personnes en Dieu oyo bandeko ebele bateyaka, balobi ezali bongo Yahvé, j'ai oublié le deux là, eh, ezali Yahvé, Satan na l'autre là, comment il s'appelle, na Lucifer, je ne sais pas. Parce que kolanda mpe explication, non, c'est comme si c'est presque la même chose ke mutu oyo ayaki, en réalité ayaki nde mutu to amodifiaki to amanifestaki ye, eya nde bongo Lucifer. Toi aussi, tu approuves ça? Ngai naza na philosophie na bango te, parce que bango baza lié na banani, baextraterrestre oyo bareptilien. Bareptilien baza baextraterrestre, extraterrestre baa famille, baza baextraterrestre oyo baza plus intelligent, mais baza na baénergie moko ya base astrale, énergie moko négative. Naza philosophie na bango wana te, mais ngai nalobi na kati ya vaisseau wana, capitaine ya baextraterrestre wana ezalaki Lucifer. Donc malgré bato lelo bamodifie bakombo nyonso nyonso bamodifie, mais kombo nazalaki na kati. Et le jour mosusu nayebi ke tosala émission, nalobela kaka ke Christ ye moko na kati ya Bible eza Lucifer, parce que Ozolobela crise, olakisa crise kazali souffle, eza na kati ya Bible. Jour mosusu tokosala émission kaka siri yango mpona révéler bato banon divin wana, basecret yango, baassemblage ya banon wana, nde bagobi yango, nde basangisa nde bamodifie yango, nde bacomplike yango, tokolobela yango. Exactement. Souffle oyo nga nalobela, aza azalaki capitaine ya ya vaisseau oyo oyo bayaki nango. Nalobela yango wana, mais mpona l'homme, mpona l'homme, principe mokili eza créé na principe ya trois. Il faut énergie positive na énergie négative esangana kopesa troisième naissance. Yango création ya nyonso. Donc mpo yo botama, mpo mwasi na mobali bazala, papa na mama bazala, mpo yo bima, il faut courant epela, il faut phase na naître mpo courant epela. To omona awa tozalaka na loi ya trois wana. Comprendre? Il faut masculin na féminin mpo epesa troisième loi. Mokili eza création ya loi wana, mais mutu mpe na kati na ye, omona bakomi babible balobaka moto aza na trois parties, cela veut dire aza na corps, âme, esprit. Mais bato bakososola to ntango balobi aza na corps, âme, esprit, ça veut dire moto azoreprésente, azoreprésente nini? Fragmentation ya Nzambe dès le début. Donc fragmentation ya trois principes ya Nzambe. Ya Nzambe nde moto azolakisa, azoprésente yango awa. Donc corps oyo eza corps matériel. Corps oyo eza corps matériel, ezodéfinir le roi, le fils oyo na Bible eprésente biso le roi Christ. Il faut kose crucifier awa, aya kokufela biso awa na se mpona masumu na biso. So yango corps na biso awa eza principe kaka ya nature nde babeti corps na biso awa na mokili awa. Eye lokola koluka kosala expérience, il faut enyokwama mpo ecréer évolution. Âme na biso eza lokola matrice entre esprit na corps. Âme na biso eza considéré lokola partie féminine de Dieu, donc mama, do mama na biso. Esprit na biso eza considéré lokola père. Donc cela veut dire trois fragmentation ya Nzambe esalamaki nde l'éternité wana, yango eza kati na biso. Matondo mingi, ndeko Dieu merci. Matondo mingi, ndeko Dieu merci. Batondo mingi na bandeko nyonso bolanda biso de par le monde. Je vous signale que c'est votre émission Sous la lumière. C'est ici que vous allez découvrir en tout cas de choses inédites. Boye nde nazo avancer na mituna na nga. Toyoki exposé na yo, ndeko Dieu merci. Ben toza na posa koyeba maintenant différence ya barace. Lelo tomonaka toza na race noire, toza na race blanche, et puis na kelasi babakiseli biso babike no race jaune mpe ezali, et puis race rouge. Mais différence ya barace wana ou différence raciale wana euti wapi? Différence raciale wana euti kaka na race moko. Race première, c'est la race noire. Yango omona motu mwindo aza na facilité ya bota tous les races, mais badautres race na bana facilité ya bota moto moto te. Mais bato bapola bango mosusu échange par rapport ya bagenre ya baclimat, mais bango nyonso bauti kaka na race moko, race noire. Tous les blancs, tous les Chinois, baza soki na bango eza bayaki balhomme noir. Ok, matondo mingi, oui. Mosusu tokosala émission yango, bakodéchiffre, bakopesa baréférence, moto nyonso asala barecherche mpe approuve yango. Matondo mingi, ndeko Dieu merci. Oyesi biso, olobi barace nyonso euti na race moko et la race mère, c'est la race noire. Directement epesi nga mpe motuna mosusu. Bon, la race noire, c'est la race mère, donc ça sous-entend que c'est la race noire qui incarne, qui représente Dieu entre guillemets. Mais pourquoi est-ce que cette race là nde ezosouffrir lelo? Eza mituna oyo bato ebele baza komituna. Mais pourquoi c'est la race noire qui est en train de souffrir plus que la race blanche? Histoire eyebisi biso, toyebi histoire ya bois d'ébène, comment est-ce que banoir bazalaki exporté na esclavagisme et consort pour aller construire d'autres villes, d'autres pays, d'autres nations. Maintenant toza na mposa koyeba source ya souffrance wana ya l'homme noir euteli wapi? Voilà, source ya souffrance ya l'homme noir eza très simple, place euti, parce que la plupart des bato baoloba, mosusu tokokende na bapolitike, mosusu tokokende boye. Omona la plupart des guides bazoya, moto aloba na bandenge na ye, parce que solution eza na formule nyonso oyo tosala te. Ya un philosophe moko na Égypte antique aloba, c'est parmi baenvoyé na biso. Babenge na kombo Kulusanus. Aloba boye: dans la vie, les problèmes se résoudre en s'attaquant aux causes, non aux effets. Donc, ça veut dire oyo tout omona oyo eza baeffet. Ça veut dire moto azobela, oyoki kayoka motu mpasi, bino ozwi te botraiter na effet wana azoyoka, opesi ekisa motu mpasi ya defo. Ntango motu mpasi eza limokoli, moto epesi motu mpasi. Donc faut koluka koyeba maladi nini azobela mpo obala na maladi aya nde kosilisa baeffet azosentir. Parce que maladi na biso ezalaka difficulté na biso, ezali difficulté na biso, ezali la première chose, ezali difficulté na biso, ezalaki partie ya connexion entre biso na bacréateur na biso. Donc toperda connexion entre biso na bacréateur na biso. Voilà, toperda connexion entre biso na bacréateur na biso, la première chose. Difficulté na biso, toperda yango. Moyen mpe baya na baaide na biso eza te. Pourquoi? Parce que toza désordonné, toyebi kobatela nation te, toyebi koprotéger baendroit oyo tokoki kozala na facilité ya kose communiquer na baêtre na biso. Tobatelaka yango te, banzete, bamai, tout epai na biso eza bizarre. Po tokóma na facilité ya kozonga na connexion entre biso na baêtre divin, la première chose, c'est la psychologie révolutionnaire. La psychologie révolutionnaire, c'est-à-dire? Ça veut dire moto tout, il faut baenseigner psychologie, ayeba comment se comporter, ayeba comment ya kovivre, comment koyi koagir, comment ya koprotéger terre na ye, comment korespecter elsa meme na ye, comment kose contrôler ye moko. Donc soki nalobi connais-toi toi-même, tu connais l'univers et le la première code, c'est ça. Omiyeba yo moko oza nani, obanda kobunda contre bapropre défaut na yo. Soki obuki bapropre défaut na yo moko, ça veut dire ose transformer. Donc ça veut dire moto aminingi ye moko alingi ofanda kote ni ezala te mpo odéranger. Moto aminingi ye moko alinga kobwaka basaleté na mai te, c'est que se déranger. Et place oyo propriété ekoti, automatiquement bato wana facilité ya kozongisa connexion na bamode divin. Parce tokobondela ndenge nyonso, tokobondela, tokosala nyonso, tokosala enseignement nyonso bakobesa, mais soki kaka peuple noir ase discipliner te, ase réparer badéfaut na ye en qualité te, rien ne marche. Donc kolanda exposé na bino na bokebi, c'est comme si bandeko na biso baoccidentaux ti lelo bango baza na connexion na badivinité wana, e biso nde toperda connexion. Ndeko Dieu merci. Voilà, très bien, ozopena question moko ya malamu. Bandeko na biso ti lelo bango bagardaki connexion oyo ezalaki proprement connexion ya biso, proprement connexion ya biso, parce que baenseignement na biso nde esalaki bango baévolue. J'espère ozotanga na Bible, comprendre histoire oyo Moïse azalaki grand maître na ndako ya Pharaon, aponaki nyonso Pharaon asalaka. Et après avoir na ye na connaissance oyo ya Pharaon asengaki, akenda kokutana na Jetro. Jetro azalaki africain, avandaki na ngambo kuna. Jetro, c'est un grand maître na religion soleil, balosala authentiquement. Jetro akomponaki ya Moïse na dimension akomi, faut baorienter na chemin divin ya race na ye. Nde atindaki ye na loti nde na montagne ya Sinaï, kasi akenda kokutana na connexion na Yawe. Et à partir ya connexion na Yawe nde Moïse atiki bamakomi oyo ekomamaki, atangisi connaissance wana, ekiti ntina descendant na bango nyonso wana. Et à partir ya connaissance wana, bakomi na baoutil de combat, baza na facilité ya kofungola porte nyonso esengi bafungola. Epi ya makima ya patience na bango, makima ya kozala égoïste, ya kozala likolo ya bato, ya kozala likolo, badominer monde, bachanger chemin, balongwe na chemin oyo esengelaki bakende nango, baye bake na deuxième porte, eza porte négative. Basali contact na énergie oyo eza inférieure ya bango mpona koluka bagrandeur, mpona koluka badominer monde mobimba. C'est par là oyo bakomi lelo. Matondo mingi, ndeko Dieu merci. Matondo mingi na bandeko nyonso bolanda biso de par le monde. Nayebi ke boza tellement ebele, tous les amis de Matondo, nayebi ke boza ebele bolanda vraiment émission na bino Sous la lumière. Bopose baquestion na bino juste na numéro eza affiché wana et ndeko Dieu merci va toutefois vous répondre. Boye nde nazwi motuna moko ebakisami na makambo olobi, parce que progressivement on est déjà en train de chuter par rapport à explication oyo opesi biso. Toza na mposa koyeba lelo, et puis bandeko nyonso baza na mposa bayeba Kimbangu azala nani, to mpe Kimbangu aza nani, parce que y a un grand confusion aujourd'hui. Il y a de ceux qui se lèvent pour dire que non, Kimbangu, c'est Dieu. C'est lui qui créa toutes choses, l'univers, la race noire et toutes les races. Il y en a d'autres oyo bazo balobi, Kimbangu, c'est un messager. Et les autres encore, balobi, Kimbangu est un messager, mais il y a Jésus. Bon, vous étant qu'un chercheur spirituel, un libre penseur, voilà, d'après vous, Kimbangu, aza nani. Voilà, merci beaucoup Nathan Matondo. Et nous, on a ségrégé makasi parce que bato ba bazo pratiquer spiritualité oyo bazotikala lokola batiako. Ça veut dire baondima makambo oyo bango mo bamoni te, parce que na motu po aconfirmaka bamakambo mosusu, faut ye moko avivre bapropre expérience na ye. Spiritualité eza makambo te, eza makambo otanga na balivre te, mais spiritualité eza bapropre expérience na yo. Donc ça veut dire il faut bima libanda ya corps oyo mpona kotangaka na bamonde mosusu. Faut kokendaka na baendroit oyo bakopetaka na bawuta mpo okomprenaka baréalité mosusu. Donc ntango oza na bacapacité wana na te, donc ça veut dire oyo tokoloba wana eza na kaka lokuta. Ozo comprendre? Exactement. Parce que soki moto abi akosa o boye nde ovandi na ye boye, okomprendre ka okosa mpe ovanda miso ezopatapata. Mais soki akomi na niveau akosi yo, okoyeba ndenge nini akosi yo, okoyeba te. Automatiquement kokwa na makambo oyo akomi wana, okomona eza vrai, eza vrai te. Mvuluzi Kimbangu aza prophète, prophète oyo aye 52 fois. Ndeko Dieu merci, en tout cas toke malembe, pardon. Olobi Simon Kimbangu aza prophète, mais prophète oyo aye 52 fois. Aye 52 fois banda race noire bandi koexiste, aye 52 fois awa. Peuple ezala na Éthiopie ata avivant na kati ya continent, na continent atlantique oyo ezinga na mai. Na sixième continent Atlantide oyo edinda na mai, d'après l'histoire, Simon Kimbangu aviva mpe, Kimbangu aviva mpe na continent wana. Aviva mpe na continent wana, aviva na ntango peuple noir ezalaki na Éthiopie, aviva ntango peuple noir ezalaki na Égypte, aviva ntango peuple noir esala bamarche yango mpo yo akóma na planète awa, avivra. Eza aza eza amo ezalaki évolué, amo intégraki dimension moko élevé yo bakoki kovivre na nani, na planète soleil. C'est un grand maître. Oyo batindaki en tant que prophète ayeya koenseigner bato. E moto oyo akatindaki ye, d'autres personnes babengaka ye, bamiso babengaka, babengaki Fumwamba, bamiso babengaki Ne Mwanda Congo. Ne Mwanda Congo na Fumwamba baza baêtre différent. Ne Mwanda Congo aza général étoile ka Congo. Ne Mwanda Congo aza général étoile ka Congo. Ka Congo. Oyo babengi Sirius B. Pardon? Oyo bandeko mosusu bazobenga yango Sirius B. Voilà, bandeko mosusu bazobenga yango Sirius B. Donc ye wana Ne Mwanda Congo ngo baka l'esprit de Dieu, mais c'est un être général étoile ka Congo oyo batindaki aya korenforcer mission oyo ya Fungwama andosala, parce que Fungwama azalaki lokwa protecteur ya race noire nyonso na dimension spirituelle. Donc ça veut dire atindaki aya korenforcer mission ya Fungwama mpona évolution ya peuple noir. Yango monaki na époque oyo Ne Mwanda Kongo ayaki, banoir tu bakomaki le noir, bato balamuki nini boye, nini boye, nini boye, évolution ya noir etelemaki makasi. Ntango oyo Ne Mwanda Kongo akomaki mpo alamusa évolution wana, ça veut dire balinga bapesa naissance ya esprit ya Kimbangu, ya Vitakita, ya Butamato nyonso na bacorps, bacorps humain ya bajeune, mpo balamusa, bazongisa bajeune évolution. Donc mpo nazala mokuse, Kimbangu c'est un prophète oyo atindamaki epa Ne Mwanda Congo. Matondo mingi ndeko Dieu merci. Basignalinga que tozo chuter déjà. C'était la première partie, n'est-ce pas, sur l'origine des races. Je pense que vous avez suivi l'exposé avec attention soutenue. Tout ce que notre frère Dieu merci, Dieu merci, voilà, a eu exposé les lots. Je sais qu'il parle bien. Voilà pourquoi je vous invite en tout cas à vous abonner, à partager massivement la vidéo, parce que akoya lisusu. Pour la vie ebele akoloba ezali, parce que moko azoloba que non, azo sauter sauter ba partie mususu, il y a beaucoup à dire, mais vu que l'écran c'est le minutage, on est censé kosuka awa. Ndeko Dieu merci na invité ba ndeko européen mbote bazali. Ouais, napesi mbote na bato nyonso oyo balandaka chaîne na biso. Napesi mbote lisusu na bato tu oyo baza na posa ya évolution spirituelle na bango, baza na posa ya connaissance. Conseil mona kopesa vraiment makasi eza ke bandeko na ngai balobi Tozala na doute méthodique. Ça veut dire quoi? Kondimaka eloko to batangisi yo ndimi te. Soki biso ange existaka, donc ça veut dire faut mona ange yango soki existaka, c'est possible. Exactement. Soki bayebi biso ke Kimbangu ayaki, azali, tobondelaka ye, fo balakisa oke Kimbangu wana azali, c'est possible. Donc babiloko to wana, c'est possible na moto oyo avivre ba propre expérience na ye moko nde aza na capacité ya koenseigner moto, po alakise bacode na baclé mpo moto akóma na capacité mpe ya vivre propre expérience wana. Totikala na badébat ya batiaku te, badébat religieux moko boye likolo likolo te, kotanga, otanga, otanga, otanga ya ça n'a rien à voir. Mpe yango te moto esala biso to retrouver solution ya vie na biso. Po to retrouver solution ya vie na biso, po to comprendre ke oyo tolobaka eza vrai, ça veut dire faut to vivre yango. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Voilà, matondo mingi ndeko, Dieu merci. Matondo mingi na bandeko nyonso, en tout cas oyo balandi biso de par le monde. C'était un grand plaisir de savoir que vous étiez tellement nombreux à suivre votre émission Sous la lumière. Voilà pourquoi d'insister sur vous s'abonner dans la chaîne TV, vous abonner. Il y a des vidéos et ça, il y a 7000 vues. Et ça, vidéo qui est déjà 1000 vues. Mais bandeko nyonso, vous s'abonner à la chaîne, ce sera une très très bonne chose. Voilà pourquoi je vous invite en tout cas à vous abonner massivement. Ça sera une très très bonne chose. Ceux qui sont dérangés, qui sont limbisi, en tout cas, comprenez que n'a pas peu de moyens, nous se débattre, nous se démerder. En fait, que vous soyez ba enseignement, topé ba information, oyo et kokolisa bongo ki bomoto na bino. Voilà pourquoi napesi bino matondo mingi mpe bozalaki ebele ya kolanda ya bino ndeko Matondo mingi. Mpongi nayebisi bino, tomonani bongo mbala ya nsima.